Banoko, boyebake likambo ya escroquerie na baréseaux sociaux. Tala moko ya bafako ya bawacho wana yeyo, parce que la police ekwei na ye na preuve à l'appui. Ye autilisaka baidentité ya mindele, ya bato ya mbongo, ya bato ya ndenge na ndenge na baréseaux sociaux et surtout na Facebook. Mosala na ye, soki azwi rendez-vous na yo, okweyisami na demande d'ami, alingi yo, okomi mwasi na mobali na réseaux sociaux. Shita nsima bokokutana kaka na kokutana wana, azali na baprise oyo grand-père atikela ye. Donc wana erataka ata mokie te. Donc soki apeti yango direct direct na nzoto, okweyisami, c'est-à-dire ye azwaka. Immeuble Onatra, en plein feu. Il est 2h, il est 2h50 minutes. Banoko, boyebake likambo ya escroquerie na baréseaux sociaux. Tala moko ya bafako ya bawacho wana yeyo, parce que la police ekwei na ye na preuve à l'appui. Ye autilisaka baidentité ya mindele, ya bato ya mbongo, ya bato ya ndenge na ndenge na baréseaux sociaux et surtout na Facebook. Mosala na ye, soki azwi rendez-vous na yo, okweyisami na demande d'ami, alingi yo, bokomi mwasi na mobali na réseaux sociaux. Shita nsima bokokutana kaka na kokutana wana, azali na baprise oyo grand-père atikela ye. Donc wana erataka ata mokie te. Donc soki apeti yango direct direct na nzoto, okweyisami, c'est-à-dire ye azwaka bato, surtout bana basi, adroguer yo, asalisi yo badépenses mpe shita nsima leka sopo tula mwisi ya zaza. Nde la police ekangaki ye na preuve. Ye moko victime abakisaki eloko oyo. Atindamaki nga demande na Facebook na compte ya moto mosusu. Ayebisi nga ke ya na Matadi, nake pa travailler na ye, kozwa korécupérer bacolis. Ayebisi nga d'accord, maison place torécupérer biloko eya na Bandali. Nde toyebandani telema na voyage lelo na bapokwa moye nake kuna eza te. Tovanda awa, nabenga motu aya na biloko. Na banomela Fanta, ye mpe banomela kofi. Tosombi nguba, nga naosala nguba, namoni neti quelque chose ebouge sucré na ngai. Abanda insiste na mela, nayebisa te, nayoki neti mwa goût mwa mabe na monoko, tikango. Ainsiste, na meli. Ntango na meli, na senti goût moko différent. Nabandi sikoyo kobenga mutu oyo atindaki ngai epa na ye. Ntango nabengi, na senti téléphone ka evibre. Nabi koma moto wana Matadi, téléphone evibre a. Nde nabandi oyoka vertige. Ntango nabandi oyoka vertige, nasimbi Fanta, namela, namoni badéchets moko ya pembe. Nabandi obalola yango boye, namona so eza nini. Yemba moko alinga botolanga molangi, ayebisi ngo te, tika yango. Nayebisi te, tika na namela. Nde place namoni ke asaleli ya mabe, nabotoli ye Fanta na téléphone. Alinga abima, nakangi ye, après nabengi bato. C'est un chevaux de retour, escroc ene civique, c'est-à-dire ye basystème na eza ndenge nini? Soki na réseaux sociaux azwi yo mwana mwasi, akotisi yo eke bosechange na ye, arécupéré yo place ye akofixe bino rendez-vous, azwi, asombeli yo sucré, azwi atie baproduit mosusu na kati ya mabe et puis adroguer yo. Adrogaka bana basi. Et puis aza na système nini? Akoki koyebisa oza wapi, yaka, batindeli yo mbongo. O mbongo wana kaka ye. Mbongo moko euti koya boye, kaka ye e bosolola na ye, kaka ye, voilà. Tala noko, kobukana te, bakope ezali ebele. Sala ataki journalier, teka mai, teka au pire mpo lobi ozala mutu opréparer avenir. Kasi koyibaka, koescroquer na baréseaux sociaux, tala ndenge esukeli yo, masobele eyokani. Mibali e, bosapi toluka bino boya. Bato baza nango baza wapi ye? Bato baza nango, bato baza nango boza wapi? Tolingi toyeba e. Oyo Oh, no. No. Mzee, utamaliza ile bugali yote? Basi ni bwa makonde ariko bwa maragu ni bwa nyama butaisha wote ni palotoni ibukali yote. Le son. Aniseki. Meilleur technicien. Ekalaki lumingwe ekalaki lumingwe tozanga ne mama mbao waisa monono mama sala ya bane yesoso mpunzi weya mama sala ya bane yeli mwendunga mama. Yedi Nzetolo. Yeli nzetolo mama nyanga ipusipusi yeli nzetolo mama nyanga ipusipusi kanga ye mutuli nkambo kangale kanga ye mutuli nkambo kangale. Yedi Yesoso Nkunzi Nkunzi Weyalo. Jonathan Wata. Yedi Yesoso Nkunzi Nkunzi Weyalo. Oyo fufu asala sauce okalinga Steve Okanja obenga ya olia ya. Steve Okanja. Steve Okanja ya olia fufu ya pama joge. Aya olia fufu. Alia fuko. Alia mpena vrai kolia. Alia mpena vrai kolia ko. Abila fufu. Abila fufu, abila, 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 amela mai. Wana zoto. Bana alamba kuna miso ya bana. To mboka abokama na mboka, abokama bitiangala tiangala te. Major aza mosika. Asoso mboka. Yango amoni yo. Bino bamobondo. Biso nde bamobondo. Oza nombre ya combien de personnes? So omoni nga mutu mwa soki naza 100 personnes ya biso bamobondo, toya nzeta mbila, nzeta mbila ata tokauki. Moni biso tokauki, me mosisa na toyebi elo tosalela yango eza protection mpona biso na kati kaka wana. Sala yango esalaka nini? Eza protection mpona biso na kati kaka wana. Eloko aloba liso eza te. Eza nzeta mbila. Nzeta mbila te ekauki, me mosisa na yango protection mpo na bino. Bongo mikuwa, bato bozobomela bato, mikuwa wana bosala nango nini? Miku wana mpo bato biso bacongolais, nous les Africains, tokufi mingi na mokili. Mondele afingi biso fort. Ntango afingi biso, akatikati biso fort. Yango wana tolobi biso mpe moto otika bongo te, tozwa nde de la paix. Yango wana biso mpe de Africain, de Congolais, tokauki, topesi nde loi. Na kati ya mikawa bozali? Na kati ya mikao awa, obima te, ozonga mpe te, tokangi tous les quatre coins. Ye moko major Jérémi Ngolo mpe azangaki maloba te ya koyebisa na population ya village ya Menkao bazala calme, mpo bango bazali wana mpo na kosécuriser bango na biloko na bango. Oh, monsieur le journaliste, eza kaka mosala ndenge toyekolaki, eh. Soki omoni tobengi bino, population babengi bino. mpona kolakisa babiloko pratique oyo tolingi yango na mboka te, oyo baza kobenga mobondo, tolingi yango te ata moke. Tala bamama na zamba bakokaki lisusu kokɔta te. Biso tosali barapport, ekomi ti epai ya bakonzi na biso. Lokola biso la police tokokaki te, nde mokonzi na biso, le général Silvano Kasongo, asali renfort na 14e région. Yango omoni na terrain wana baujana na biso bazali, kimia ebandi kokota. Mpo na phénomène oyo mobondo, bazali kaka bakongole. Eloko ezosala mpasi mpo baza bakongole, baza bandeko na biso. Seke eloko tokosenga kaka, pratique oyo ya mobondo oyo eza, tozokende pembeni na baélection, mokonzi ya mboka azosala makasi mpo kimia ekota na kati ya mboka, mais eza na bapoche mosusu balingi yango te. Oyoki ye moko azotanga bakombo, ye moko azotanga bakombo ndenge basalaka bapratique na bango. Nazali kosenga na bandeko na biso nyonso oyo bazali na pratique ya mobondo, vous êtes nos frères, vous êtes les Congolais, botika pratique wana, tovanda esika moko, mosala esalema, totala développement ya mboka. Tala wana zamba, bato bakomi okota te. Mpe ya mabe misusu, bapeti oyo bakozwa biloko ya bato, eza na bamama mosusu ya manœuvre mpo na sololi nde mingi, mpo oyo eza télévision. De bambuma wa Nzambe. Crise mondiale, tous les maisons tombées. Makambo nyonso tombe na mboka oyo, pasi ebakisami chez bamaison bozobuka, eza na bato baza baengage. Après avoir kobuka, bopromettre peuple nini? Bopesa peuple congolais nini? Après avoir kobuka, peuple aosouffrir na banzala na mpasi, bobakisi biso saleté, bobuki na makada masika bozala kotonga, bobuki likolo ya bisalasala ya mpasi na mboka oyo. Ah, commune de Barumbu, mawa ya Nzambe. Crise mondiale, tous les maisons tombées. Makambo nyonso tombe na mboka oyo, pasi ebakisami chez bamaison bozobuka, eza na bato baza baengage. Après avoir kobuka, bopromettre peuple nini? Bopesa peuple congolais nini? Après avoir kobuka, peuple aosouffrir na banzala na mpasi, bobakisi biso saleté, bobuki na makada masika bozala kotonga, bobuki likolo ya bisalasala ya mpasi na mboka oyo. Diamba, diamba, diamba. Diamba, diamba, diamba. Diamba, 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 diamba. Diamba, diamba, diamba. Diamba, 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 diamba. Diamba, diamba, diamba. Diamba, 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 diamba. Diamba, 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 diamba. Diamba, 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 diamba. Diamba, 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 diamba. Diamba sahi, diamba sahi, diamba. Diamba ese kwanza, diamba ese kwanza. Diamba ese, diamba, diamba, diamba. Diamba ese, diamba. Diamba. Boza kaka bino bayaka moto bozozele sikoyo ville ya Kinshasa, ville mabulu, ville mabe. Donc y a rien. Donc ngai nako imagine teke nakoma président de la République, napesa moyaka agere sur ville ya Kinshasa. Kimbuta azalaki awa, ville salité, eloko te. Oyo mpe ayawa, salité, eloko te. Oyo mpe azalaki. Donc boyaka bato moko, nazo comprendre bino bato ya Bandundu te, nazo comprendre bino bato ya Bandundu te. Oui, mayele ya classe bolobaka, mais sur le plan pratique. De bambuma wa Nzambe. Crise mondiale, tous les maisons tombées. Makambo nyonso tombe na mboka oyo, pasi ebakisami chez bamaison bozobuka, eza na bato baza baengage. Après avoir kobuka, bopromettre peuple nini? Bopesa peuple congolais nini? Après avoir kobuka, peuple aosouffrir na banzala na mpasi, bobakisi biso saleté, bobuki na makada masika bozala kotonga, bobuki likolo ya bisalasala ya mpasi na mboka oyo. Ah, commune de Barumbu, mawa ya Nzambe. Crise mondiale, tous les maisons tombées. Makambo nyonso tombe na mboka oyo, pasi ebakisami chez SRS. Bamaison bozobuka eza na bato baza baengage, après avoir kobuka bopromettre peuple nini? Bopesa peuple congolais nini après avoir kobuka? Peuple aosouffrir na banzala na pasi, bobakiseli biso salite, bobuki na makada masika bozala kotonga, bobuki likolo ya bisalasala ya pasi na mboka oyo.